Chal, papa, Dodo Kolo. Luka moi c'est à Pembe, oya zana batatu, oya la ta kitoko lokolanga, oya sekaka kitoko lokolanga, moi so yo finganga kalesu yinda tala ndemozole la kalesu yinda papa. Na moni munene wano banawa ko ye zara munene kalesu yinde. Ezo manke yo, vitamine kalesu yinde ezo manke yo. Na lingi na ngate, laisse-moi tranquille. Na sala vu na nga à l'aise. Bande ko nanga. Wana eza parti 1. Nakola ta tenu 4 fois pour na ba matière pour matière les bandits parce que nga na yaka na vérité nga na sune lo lo baté parce que David a quoi ça Goliath rando il y a pas de rando rando c'est fini parce que Marichal moni tenu soro moni soda soda la ti tenu Marichal ni ko lo baké soda akenda bitumba il y a pas de rando c'est fini de rando oh Marichal na kenda kenda ba bitumba na kenda kenda ba guerre guerre sili totika lika na losambo moko kimye kota na RDC je suis RDC na linga mboka na nga Congo na lingi na koma na mwa concentré na makambo mboka na nga bande ko na nga peuple congolais bazokufa na Congo donc na komi na souci ya mboka na nga rando bato bolingi rando oyo marichal ya rando marichal esa clôturer rando a Bupia parce que rando e bandaki na bato epe to sukisi po eloko nyoso ezalaka ne bandeli pe ezalaka na suka nango bakolo rando basala ki rando dimanche utaka ko leka to clôturer rando pas de rando c'est fini marichal akei to komi soko kotala bana na biso ba bimisika soki na moni na lingina pesa Renate Idor na lingina pesa marichal ya ba faux compte Renate fungola Fungo la page, salut, obundi. Bachou na nga nyonso, ba faux compte na nga sentir a manela kitoko. Biso mami na bino nga, nga siko na komika ko tala, na otala bana ba bota misika, ne bo sala ba rando, nga marichal. Parce que oye tika la yika action pese leki, film a jezi. To linga yito mona tomati na film a jezi, tomati bo moni. Bo linga yibo yye ba, ya edi, azalarachi jingi, Toya e di, azala rapene lo kwa nzoto, balobi bana matete ne tombera jamais. Mikolo na moni bana matete, ba oke nango bien. Lo sako, babi ndeko nanga otete la ke mafumbe. On est ensemble, c'est la famille otete la. Donc ba chou nanga, conseil na lingina pesa na communauté na biso. Conseil na lingina pesa na tout le monde. Ezala mwasi, ezala mobali. Conseil na opesa e mérite na telema. Parce que conseil on a une appel ça bino bachou. Ils ont mérité vraiment la téléma et là on a une loba. Et là on a une loba, ils ont mérité pendant la téléma et mérité na vandaté. Bachou a Manuela Kitoko. Bachou ya Manuela Kitoko, peuple congolais. Na vie ya mutu eloko eleki tika na vie ya mutu ezate bashunanga koki ma problème soki muninga soki ma problème eza synonyme ya ki faiblesse ya ki humate vrai yanke akima ma problème baloba yuma bara yanke likola ki trop sir mutu azalarake yende makasi yenda koka na nyoso ezala nzambe nzambe ne muta koka na nyoso nzambe ne point final bashuna nga conseil na opesa na communauté na bana basi bana mibali kolinga rate oko misa muninga na suka dede soko zo ya ko luka muninga na ba problème muninga zo boya na ye komona muninga na yumate de trois boya la rabatu na banda kutie Satan kote la rabinote, diable kote la rabinote, oh nga la zara yanke, nga la yanke, nga la kende la rabat nandaku, nga pena la sakana rana ngate, nga pena nga. Yuma abara yanke, Nicolas ki trop sir. Yuma abara yanke, Nicolas ki trop sir. Trop sir le karate. Ba assurance ebele kosa batwe bele. Trop d'assurance batwe bele ba kota ma bele. Pourquoi manela ki toka lobi na obongo chou nanga? Atoza la rapomba, oba maître,
Tout le monde va mettre va sentir à souka ya jido. On va mettre sentir à souka. Soit on a bête au poli, tu l'ali. Soit on a bête au coup de tête, tu l'ali. Mais maître ya chez you, maman roboe. Maître a zoé na loyenge. N'a la rebête à you, maman roboe chez yé. Maître a comprendre que maître a zaki trop sur ma kofi, hein. Obète à you, ma. N'a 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 pas ma kofi. Maître obète à ne you, ma. Mais babi moutou a simbi mounduki. Papa. Batou na la age na été. Yu mamoro boya mkuse kaka au yaka boye. Abeta pe maître munduki, maître daya akufa sur place. Parce que maître azalaka trop sur ma papakye. Maître azalaka trop sur ma ovimba. Onga ya pomba. Nga la me marabi bende. Hein? Ako ba maître na biso kongo bazara sur ma papakye. Wana panzani ka boye. Na wa kenena nawa yuma. Yuma nawa zwa babolit. On comprend que sonne pe na pa yuma yuma fumola tiro ma sa se peut odaye sur place. On comprend. Donc ba chou nanga na mokilo yuma za la rate. Moutou na mouta se respecte. Garde band. Na vie il faut toye ba ko garde band. Vie eze lengi. Tan ou mouta so decide. Ayati na nda kou na yo ba chou nanga. Conseil na ko pe Sabino. Naza na batu bolandanga na na ba jeune bolandanga bitumba eza bien té bagar eza bien té to linga ka bitumba té kongola o abunda té muto na na bunda té muto na na kuta na bioma té amona roi bitumbe za yelo ka bien mais vrai yanke akima bagar vrai yanke akima problème parce que bitumba e le quoi mathématique té. On a son a calculé et boyé, non bête et boyé, moutouana roukouya, te bitoumeza la calculité. Bitoumba et ton dis surprise et belé. To évita la bitoumba. Moutou sora yepe nandap no chou, au côté au kangano pe porte, au bengi police. Conseil n'en pe sa nabachou nana. Parce que moutou mousso a koya che yo, au refoumole porte. Porte ouane koko ma bolo kopo na yo. Parce que quand moutou so yia pa moutou, bachou nana. O yé ni pété. Si prise ni ne batami na sima wana tan yo so ya pa moutou. Po moutou pa zo linga ya pa na yo. Yo moutou zo fungo la porte. O yé mi te amene liyo ni bachou nana. E lo we leki komi kitisa. Ezate. Yesu alobi mi kitisa ya tombo la yo. Bo mona nga na décembre. Babou kanga porte andap. Babou kanga porte. Bazo bou kanga porte. Na boya ko fungo la porte. Manela yuma nalatara tenyaki yuma kazaka ki yuma ngana décembre 2021 nalatara kazaka ki yuma to boya na biso ko fungola to lata kazaka ki yuma babi yuma bara ya nkelikola ki trop sir mais tellement ki trop sir et comment kokosa biso ya mwezo sali sa biso ba erreur et délai ba chunanga na koya ko yebisa bino te ke bitumbeza bien to bete la bitumba maboko bitumbeza bien te to boyi bitumba tolo bana munoko mutu na mutu a garder banzi na ye na kamera na ye na ndaku na ye a sali makambuni na kati internet mutu nyo sote na vie alingara simba makila makile za biente makila ezelo ko bete na mona boko te makila naza contente na lingi makitona don nga manuela j'aime pas makila na lobana nga meko simba makila ya mutu na maboko na lobango ke seigneur. Na boma mutu tepe mutu akufa na maboko na ngate. To evite ke liwa na maboko wa mutu. To mutu akufa na maboko na yo. Donc bashu na nga. Eloko eleki ko mikitisa ezate. Eloko eleki ko kima bitumba ezate. E anako ki yuma te bashu. Kima problem. Liberté. O mwone loko wa bengi liberté bashu na nga. Eleki nyonso. Koza na liberté. Na ko tambu la place na lingi. Na ko me la place na lingi. Donc, na lingi bino mingi. Manuela Kitoko na bino. Merci na soutien. Ma batu nyonso bo soutenir Manuela Kitoko. Bozwa kita na bino. Ezala ki nga mou nanzo filme na sima video. Ya mwa ananga. Ne balobi. Lisese moko bakolo balobi. Kosa na kokufa. Oye baba nani balinga kayo. Vraiment na moni bolingo. Na batu mususu. Ndeka bo komantara biso bo. Na eba kiteke. Toko ma na relation mo lokwa famille ba chunanga public e landa na biso na ye ba te ke toko ma na famille toko mi na ba toko ma ndebo landa toko ma de a famille na moni ko lela ya communauté
na moni kolela ba papa na basi na mibali obo komelinga obo tindelinga ba audio bo limbisanga manela kitoko naza mama ya batu ebele na koki kotanga ba commentaire ya batu nyon sote nazwa kitana ngata na komi na ndako il fallait kolongola ba makila biloko epanzana ki nazaki na misala bo limbis na bato ba moni ke ba beta ki libaku ah na komeli manuela manuela zo répondre te bo limbisanga la famille ndenge na répondre ba message te na okoka ko répondre pe moko mon côté eleki ebele mais e on a lingi na senga na bino merci na bato bo latisinga bolingo merci na bato ke nga moko na ebi makamu ni bo kobolobelinga na ba audio bato bo leli na moni ko lelis bat donc na yeba rate ke nga manuela ba mama bolinga kanga ba papa bolinga kanga donc na kanisa ka sentir na nga nzo kanela bato mususu baza en dehors ya sentir na nga Bayo ki mawananga, bazala ki pounga, o ba prier pour nanga, batine nga ba audio ya prière. Nzambe azala na bino, nzambe abakise la bino ebele, nazanga ma makasite ko répondre tout le monde. Mais, bo beta li bakoute, soko mouni okomela kinga, ba vocal ebele nazo yoka, mais nazo koka ko répondre te, ele ki tellement ebele, bande konanga bo beta li bakoute, o manuela sabote. Ngana sabotara batute, na yebi Valère ya batu. Mutu ako sove ona vi oyebi ete. Mutu ako sali so na vi na likamoro oyebi ete. Donc inako yiko neglige mutute na neglige ara mutute na yebi Valère ya tout le monde. Donc bo beta mabakute, so ki ba message na bino mousu se fongwa mite. Ele ki vraiment ebele. Merci na bolingo na bino. Merci na bato bo priyara po na nga. Merci na sentir ya Manuela Kitoko. Bato bo se kieta ki, ah Manuela, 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 Manuela. Zela. Donc ki bachou na nga, eloka na ko se nga bino, nazange loka ko pesa bino, nazange loka ko loba na bino, mais balobi merci, et sans rater. Merci na tout le monde. Parce que nan ye bate na bandana nan, po ezan na bato ebele, misousou ba komantarate, me ba signe ba komela nga, na page na Facebook Messenger na WhatsApp nanga na ebisimino na bani nyo seza vert na ko fungola elo kote vraiment elo ko l'équipe bolingo ezate ba bizanga mbongo zala na batu bashu nanga o bolinga manela kitoko nazana besoin ya libota nanga ba de konanga boyebi ka o ekomeli biso Nazana posa soutien ya bashu nanga bato bolinga Manuela parce que oye komaki e komelinga na kati ya ndaku nanga dimanche oye uti koleka balobi mbule betaka moi pe bimaka eloko nyonso ezala ne bandeli pe na suka mais il fallait ekende nenge kende la ki tozala chouate parce que yuma mutu azala kate moi na mutu na internet azate parce que l'internet biso nyonso wa génération moko biso tout wana 30 ans na kati internet mutu akokisa 35 azate biso tout wana 30 ans mutu akomone la muninga te trop c'est trop il fallait que nenenge kendaki ba obolinga ramanela kitoko mami na bino nazo tcha PayPal nanga ba o balinga ramanela kitoko o balingi ba soutenir mami na makambo etali avocat na dossier wana la dosese azo tcha PayPal Nyangai, ba oya nga ba shuna nga. Na ana posa ya soutien ba shuna nga. Parce que, lobo komoko sukula ge longite na ana bezo ya aide ya ba shuna nga. Bobo sa na pete na kati ya page na biso. Na mona marge mami azalaki na place ya pasi. Mais na mona ki page ezo tourne. Na moni batu ko laksa toujours bolingo. Ba mwa lobi ke uni fait la force. Donc binom pozo sa la ke. Manuela Kitoko ta la page nanga na bandaki na page moko soki 2 mois awa page moko bozaki na mona babonete mais grâce na bino grâce à bolingo na bino ta la ndebo matisi page bo matisa page page oya Manuela Kitoko leader ya rambe za page na biso nyonso ba o boza ba abonné na kati ya page wana bo matisa ba j'aime kaka ko abonete tozaka na kati ya page besoin que o abonne o s'abonner na kati ya page o fini pe loboko wane koma blé. Donc, na j'aime na katia page. Na anango besoin na bato esi bo sabona, me bo sa ko tia ba j'aime, bo tia la mami ba j'aime. On est ensemble. Pas de rando, y a pas de rando. Rando c'est fini. Rando ezate. Parce que rando be yeza clôturé. Totika la waka na dossier moko na katia rando. Ezala ki dossier ya makofi.
Oboye basoki mamela kitoko ki ya edi ya mwa kumi saka zalaka ti jingi jingi to ya edi ya mwa azalaka ka ya edi mwa kopali. Nyon se za deja kolotire mingi ya kolobesu ezate donc to zaka na dosye ya makoloma bata to yo ka ba epizod novelas to yo ki novelas lelo e novelas iti na 4e soki 5e epizode apre to kolotire ya pa de rando po ba audio mte elo banango po ba audio o to otye la makoloma bata ezaka verite. Donc, à soi, on a la vérité. Ce qui a son loba, tu comprends que, ah, mais c'est ma koloma bata, a son loba par rapport que bon linguetika y'a ba blessure, bon linguetika y'a somme. Y'a moi, Mikolo, toi, on a tenu un maréchal, tenu un bakao. Donc, la lingui bino ming, ba obo soutenaranga, ma saranga, Anel Kabalon d'or, 3 fois, 4 fois reine, 4 fois mère, maman ba nebele, sœur nanga, Caro de Monaco, Caro de Monaco, monte ma papa kepa. Di Weston, ma yaya chérie, na moni ko lela Nelka, na moni ko lela Caro, na moni ko lela, na moni ko lela Evie, na nga jamu zenga le disciplinaire de la SAP. Moba la tike lama, na defo, bambo teno lo sako vie si kozali. Malobi ya nga moko, babi linda la nouvelle riche, ye mtazo jere page ya manela kitoko, mamma mia zala zala te linda mtaza na sima ya page, babi bogos roje, o tete la ke mafume, balobi loja ne tombera jamais balobi toko be balanga na biso na bahando mais c'est comme makambo fami mwana mwana zo na sheba motetela ke mafumbe ndeko langa mutetela ndeko mama na nga mutetela bambote no lo sako tetela balobi Nancy Kingoma balobi Renati Dor Lucy Yenga 100% nyonso riti bote nzamba lo poso mwasi wa simbi lo poso a Manuela Mageba nazalaki place ya pasi mais Choko a riti bote toujours. Et van de maîtriser mami na bino. Toujours pembe. Toujours bebe. Hein? Balobi anga moko mamouilou e. Beatrice Soise mamouilou. Vrai chéri, moi sa moune la tongo. Chou de moi. Balobi. Bachou na nga boze bele boza wabi jojo e. Neli poupa. La vie est belle. Boza wapi bachou na nga. Hein? Cynthia Ifoku. Ba oya nga bo kunde la nga bino bo linga nga na pasi na bisengo na mabe na nyonso na malamu na nga bo soute la nga bo zala nga balobi ya nga moko ma yaya chéri Brazzaville ne tombera jamais ser na nga la dosis moi sa bois noir moi sa tika chocolat na defo ser na nga babi chic étoile manuela ki tok chou de moi balobi moko e ba na groupe na nga bo za wapi bo sala nga bo epoani rit la Mobite, rythme mobite, babi, force tranquille. Force tranquille, patience mature. Bachou ya Manuela Kitoko. Babi Mikolo, to zong na ba conseil. To zong na ba conseil parce que, et loko nyon so ba tout ba lingay ba tout na babi. Nigne si la. Ate. Nigne si la ta milor pindi. Milor chou de moi, bébé de moi, soda ma casse. Mardala Fiotiki la Nelly la diva Sukaina na kati ya Canada vrai chéri chou ya Manuela Kitoko balobi Nelly Amana ma grande sœur propre mutatike la libele Nelly Amana vrai chéri moté ma Franci Masinga hein Masinda Nelly Amana balobi ya ngamuko e sita tumba balobi ya biso moko na kati ya Rotterdam journaliste wa kanga masolo babi maluka zadi moté ma tete kazadi bambote na yo bisika bozali Babi nana e nana ma copine nana mama na Shilo bambote na yo hein chou de moi lo sako merci na batu nyonso yo bo soutenir ki bana na momo na zalaki babi Eric mobali kitoko ba chou bana na nga ya groupe boni atanga milor pindi la vie est belle wario bambote na bino hein nadej ok rapide ba chou na nga babi Cédric mobali kitoko na kati ya Congo vrai Dieu morobo Bashu na nga bana nga ya group Jojo na somo na binote. Jojo na somo na binote boza wapi. Oh mami. Rit, Lolita de Pika. Voilà Lolita. Talara yo. Soda makasi. Jaja bo seda, jaja bo tika mami na bino. Toujours na sima mami. Group. Ba sentira Manuela Kitoko. Bana Manuela Kitoko boza ngate. Nazo mona bana na nga boza le ntin kayemba balobi ya nga moko le jumeau masqué ser na nga mwesta babi ser mwesta ma yaya chérie
moi ça mis soit li parti moi ça tika fier na défaut ma ya chérie hein ba gros bisou na bino Celestine Mayam maman na maman na Marceline Pemba hein ba ya boleke belé ba chou na bosé belé na mon na bana na ngate na moni moi quoi qui rapide MVKB MVKB ba mbote no chou na ba wario ba mbote na bino vraiment mami na bino toza Naza, mais la makamoussous. Clôture y a rando. Pour ba kolo rando, ba clôture rando. Il fallait que n'y ait pas de kolo rando. C'est fini. Donc, to sola, ma sola, ba conseil, ba toilette, beleza. O ezo le kape a kitoko, to lobela. Ale to le kato clôture, point bar. Yuma to a royana sima, c'est fini. Parce que Jonker a soukane, fala ya dimanche. To si la ni de yana ba Jonker, a boupia, finish. Mate sili, to coopere makamoussousou. Il y a un amour qui a été mon père qui a été père à ma petite. César Bols. César Bols, père à ma petite. Tarayo. Oumela. Mon bala libala, vrai Joe. Il y a un amour. Dans les fort. Donc, il y a un petit qui a été mon père. Donc, il y a un amour qui a été mon père. Il y a un petit. Bon, on y va tenir. Va tenir la tami. Gros bisous. Bolo bini. Pour la Marichal. Et c'est moi, mini au monde à bino. Il y a un petit qui a été mon père. Bye bye bye, bo s'abonner, parce que ba conseil zoya, ba te belé ba luki mami na ba mouna ba conseil. Bo luki mami na ba conseil. Mami conseil, donc na zoya la bino po ba te belé bo zo benga benga. Mami, kaba secret, mami masola choko, riti bote nzamba lo poso. Moi sur a kanyin internet na mamamba choko. Tala moi sur a telisa ka mukongwa Manuela. Na kana inandambo anko. Riti bote nzamba lo poso. Maman mokondi Queen Mother. Donc yon de Queen Mother ya produit. Donc na tiki bino. Ba weekend malam. Ba gros bisou. Ba bi vien na nga jamu zenga. Le disciplinaire de la sap vien na nga boga. Bye bye. Bye. Tozo ya.